Kinshasa. Pour vos cérémonies, les mariages, les concerts, les anniversaires, les funérailles, la solution, c'est l'agence Rissa World Service. Nous vous proposons des hôtesses, des protocoles, un accueil incroyable pour vos différents événements. Également, vous aurez droit à des gadgets qui vous aident à accompagner ces grands événements, tels que des appareils photo, des caméras, des talkie-walkie. Vous avez également la possibilité d'avoir la photo booth 360. Nous vous offrons aussi un service de livraison de cadeaux surprises à domicile. Et nous faisons également la location du tapis rouge. Également, la possibilité de faire une livraison agroalimentaire. Et cela à un prix défiant toute concurrence. Pour nous avoir, c'est simple. Contactez-nous sur Kinshasa au +243 993 639 561. Aux États-Unis, c'est sur le +1 470 358 16 29. Notre email, c'est le contact@rissaworldservice.com. En bonus, chez Rissa World Service, vous avez la possibilité de choisir les tenues qui vous conviendront le mieux pour ce service d'accueil qui vous accompagnera tout au long de votre événement. Pour un événement de rêve, contactez Rissa Rissa World Service. Voilà, merci mesdames et messieurs, bandeko balandi ya demeure officielle, bandeko balandi ya Top Media Télévision, mbote na bino, des fois pe en pure base comment kozwa ba vidéo ya émission au le code de bonne conduite Nzambe azala na bino. Il est temps de vous informer. Shalom, shalom, shalom na bandaku na bino. Focus Bellevue Télévision, focus boulot, focus nous devons être de responsables, focus nous devons travailler, focus nous devons bannir oyo nyonso ezali ya mabe. Restons professionnels, ça sera quelque chose de bien. Vous savez, depuis le samedi passé, mokolo boni biso tosalaki surprise oyo tolakaki bino, madame de maire tozwaki ye nano te na baetando eke na biso, na micro na biso alekaki nano te. Voilà pourquoi aujourd'hui, avec Christian Lumia, toke kozwela bino madame de maire, toluka moye tosola na ye, parce qu'il y a encore des choses oyo madame de maire fallait affixer à l'opinion. J'ai reçu 2, 3, 4 appels pour une situation. Beaucoup de personnes, certaines disent que ezali incident, incompréhension ou voilà, ou refus. En tout cas, question na ekozala posée awa epai ya madame Demer, parce que ye nde moto azalaka attaché de presse ya madame Bellevue. Est-ce que son rôle mokolo ya samedi asalaki yango na ndenge elongo bani? Est-ce que elle était à la hauteur? Est-ce que elle a bien fait les choses avec son équipe oyo ezoko entouré ye? Mesdames et messieurs, ekozala quelque chose de bien. Mais avant de commencer cette émission, je dirais un grand merci à maman Bijon Ketani, maman 90%, papa Jean-Pascal Leka déjà na Kinawa, un grand merci à maman Zozo, la femme de papa Noé Vakala Nzinga, un grand merci à maman Deborah Lubanda, Katez, mon amour de sœur, tu sais combien je t'aime, ma sœur chérie, un grand merci à toi Aurélie Mafuka, Mafuka Eba Aurélie, président bébé, Tata Po FAP4, eh Tata Po Kala, des mères, Tata Po Azali, Tata Po. Tata Po, elle s'appelle madame Demer, mon cousin Atalo, attaché de presse, mais et nyonso ka ye, toluka moye tosola na ye na makambo oyo elongo bani, na OP, boutaki kotala, eutaki koleka mokolo ya mposo. Demer, bonjour. Bonjour Tadingalapa, bonjour na bino so bozolanda biso, famille Bota, shalom, shalom. Shalom, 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 shalom. Shalom na bino bato bozolanda biso, mbote na bino vraiment, shalom olingo ba kimia, que la paix du Christ soit sur nous tous. N'est-ce pas, biso olingaka kimia ntango ezalaka. Alors, na esengo kozala liboso na bino bato bozolanda na demeure officielle, bato bozolanda na Top Media, bato bolanda biso de partout. Lelo toye koloba, so mpe tokotuta bordure, totuti kaka, so mpe tokofandela kaka. En tout cas, enfin, Enfin. on vient s'exprimer, voilà. Voilà, mais madame de maire, poto koma na kuna boni kasi santé ya maman Bellevue depuis le samedi jusqu'au jour d'aujourd'hui? En tout cas, depuis samedi, elle est sous le choc. Très bien. Et si elle se demandait vite, alors on a biso bosa nini yango, eza nini yango, eloko bosala wana, eloko bozobomba boye eza nini? Je pense que tout le monde se disait bien quelque chose de normal, peut-être ekozala, nayebi te quoi, moi cadeau à caméra, peut-être kozala tout de normal quoi. Elle s'imaginait pas, donc elle est vraiment sous le choc et lesquels elle est restée sans mots. Mais sinon, santé mentale pe physique na ye eza nango très bien, mpo ye azalaka bien. Très bien. Kaka nga nde nazobela, donc ti nde nazoorganiser makambo nyonso na bino, ti tozomata, tozokita, santé vraiment ezodéranger. Je suis vraiment très malade. En tout cas, aujourd'hui, je peux le dire officiellement, po moya koloba wana mama wana ezalaki te. Nauti kuta hôpital, donc koya na nga nde faut totourner. Koto place babeti ezosala oka pasi te sikoyo. Tolingaki kutu annuler tournage lelo parce que santé eza bien te, j'arrive pas. Je pense jour ya liboso oyo tobanda kosala nao vidéo par rapport à jour oyo tobanda kokefuta mbongo ya bapano, nakokaa kutu koloba te na émission wana. Émission esala même pas 15 minutes. 15 minutes et puis tozalaka obligé tokata. Tokata. Après, j'ai essayé de faire des efforts, mais aujourd'hui, vraiment, c'était pas possible. Depuis hier, j'étais au bout de mes forces, donc j'ai dû aller à l'hôpital. Santé vraiment ezodéranger. Nazokamwa kuta anniversaire nanga vendredi, lelo santé ezodéranger boye. Avant vendredi déjà oyoka bien. Moi, je suis un serviteur de Dieu, donc si vous avez la foi, dites amen. Bon, lokwa ozalaka no na mwasi, totambolaka tambolaka mpe mwa mingi te, tokondima mpo mwa sanctification eza kaka. Donc c'est un peu ça, voilà. Madame Demer, aujourd'hui, film Avocat esili, hein? Film mosusu ezobanda, totia déjà extrait na yango na kombo ya Sous le drapeau. Pourquoi Bellevue ne laisse pas le temps aussi na bafilm na ye et respirer? Ekotika tan te, tokotika tan te. Eloko soki eza na internet, ekotalamaka kaka. Eza na neti mikolo oyo, YouTube azorecommander nga film moko ya kala, Oza nani. Wana ka epa Mama. Ya Bellevue TV. Oza nani. Oza nani, film moko ya kala ye de 3 ans passé, Oza nani. YouTube aorecommander ngango mikolo oyo toujours wana, emenge épisode 5, ne mwaka emenge épisode 6, ne mwaka tongo épisode 7. Luka tongo nasimba téléphone boye, moka nde ezalaka so okomi na hôpital, ozozela bayamba bato mosusu, en attendant yo oyaka. Sikoyo nasimbi téléphone, nabeta ata tuna, tala internet ezose comporter ndenge nini, nani akufi, nani alamuki, tovérifie un peu. Namona kaka épisode soki 8, Oza nani. J'ai dit : « Ah bon. » Donc voilà, et eloko soki eza na internet, econtinue kaka kotalama. Alors biso nabi nalobaka yango, na répété, Bella Production, nous faisons dans la production des films. Omoni eza lokwa Dab Production, botuna biso mpo ani bino botikaka espace te. Neti nga nde na boye, na ata na 10 vidéo nao nakotisi te. Donc lelo so nasisi na nazongi na bavidéo ya Mama Bellevue ya weekend, natikali okotisa te banda jour tozala na butu, temps ezozala te. Biso mwa tozwi mwa temps ya okotisa, mais tu vois, donc naobanda kokotisa, c'est-à-dire quand on est dans la production, on ne laisse pas de temps mort. Très bien. C'est vrai que eza na baproduction moko oyo tozotravaille nango, bato bakodécouvrir yango kala mingi te na Mama Bellevue, oyo ozala na même rythme que baproduction oyo tozosala te. Ok, eza na rythme nango mosusu, mais en tout cas biso totikaka pause te. Tant que jaillit l'inspiration, tant que inspiration Nzambe azopesa yango kaka, tant que inspiration ezokopleuvoir, mpona nini tokostoppe? Ozomona ndenge kutu Bellevue TV eza boye boye, bake rythme wana tokotisa yango na Candy Star. Je pense que bomoni to Candy Star mpe eza na bapano. Donc ça veut dire que Candy Star ezoya mabe, Candy Star ezoya mabe. Donc nde totikaka espace te na Bellevue TV, tozokanga mpe su na Candy Star, babi gouvernement mal à l'aise mpena, c'est-à-dire tozokende boye pick and pick and. Voilà, mais demain, en tout cas, aujourd'hui, beaucoup plus, nous allons rester sur oyo etali mosala na bino, beaucoup plus aussi na oyo eutaki koleka. Mais nazali na besoin na tuna question d'abord. L'idée de faire le panneau, ça vient d'où et pourquoi il fallait kaka bosala ba panneau pendant que makambo ya kosala ebele? Bon, alors déjà question wana ezongi trop, question wana ezongi trop. Bato ebele bazotuna. Bato ebele bazotuna yango. Vous devez savoir que l'équipe de communication de Maman Bellevue, nazanga moko te. Boyeba ndeko nini oyo bazalaka na kati. Boyebi noko Tadi, boyebi noko Moon, boyebi noko Yams, boyebi boye, boyebi boye. Alors na kati équipe wana, tovandaki na noko Tadi. Noko Tadi aya alobi abi déjà bon mois de la femme na basi nyonso na. Bon mois de la femme na basi nyonso. Na banza bozomona totiki décoration maputa. Ya maputa, c'est pour honorer encore une fois la femme. Epai na biso mwasi azalaka symbolisé par le pagne, par le pagne. Yango wana totiki décoration oyo, tochange te nde tosala d'habitude. Alors tofandaki, noko tadi, le 1er mars abi il faut tosala quelque chose pour les 4 ans, les 6 ans, pardon, de Bellevue TV. Tobandi oba obi ezalaka tokendaka, des fois on retient pas les dates, hein. C'est Bellevue qui organise les choses, ayebisi biso boya, tokei, tokei. Alors cette fois là tobi biso nde faut tosala yango. Ah, pour que to ecréer chevauchement te entre biso na organisation na ye, première des choses à faire, toyeba à prévoir nini. O demeure yo contacter nga mpe, mais ya ndenge nini, boni bien, tozokomana position ndenge nini ko anniversaire abela na osala kutu eloko te wana. Siko bino nde siko ifo bopesa Bellevue TV cadeau na ah, mais ote na programme nange eloko te bino. Okoli ata na baorphelin te lelo. Eh, bien, ok, c'est bon. Alors tosololi na tadi wana, tozalaki na biso mibale nde toye komema sikoyo likambo na groupe. Tolobi bon, ndenge eza boye, parce que vraiment on a un groupe oyo eza eloko obomba te de toute façon. Tobi bon, likambo eza boye, Bela Production eza na baprojet ebele. Très bien. Et tokokisi 6 ans. 6 ans elingi oyo bamwana asilisi maternelle, akoti cycle primaire. Très bien. Il faudrait quand même qu'on fasse quelque chose de grand. D'abord thème na biso, équipe ya communication, faut ozala nini ane oyo, faut to réfléchir na tout ça, tosala na baproposition. Très bien. Parce que ntango bascandale eyaka na internet, bamama moko ya famille libota bazongelaka biso, babi balingi basala ba-t-shirt ya "Je suis Bellevue". "Je suis Bellevue", oui. Balingi basala ba-t-shirt ya "Je suis Bellevue", bazalaki même prête à kotia mbongo en jeu. Nga nakoma même ata na groupe na montant. La personne qui avait tardé ça, c'était vous. Akomi montant na ye, nalobi je reviendrai vers vous pour qu'on le fasse. Batubanga bizarre, mare ana abenganga na telefone ya des mères, omoni Bellevue ndenge azosubir boye, il faut tosala ba t-shirt ya "Je suis Bellevue", il faut tosala. Nayebisi ye mama tokosolola yango. Nazongeli batadi na mare wana, nayebisi wana bi Bellevue aza victime te, Bellevue aza motu fo bato bayokelamaka te, Bellevue eza motu te fo tosala association moko ya marche à soutien, non. Bellevue est une femme battante, une femme forte, une femme entreprenante, une femme qui, elle est déjà le CEO de son entreprise. Aza moto fo bato bayokelaka mawa te, tokofandaka te bato maba e Bellevue mawe, non. C'est quoi ça, "Je suis Bellevue"? En termes de communication, je pense que ça lui met sur le banc de la victimisation. Moi, en tant que responsable de communication, responsable de son image, j'estime que cette image n'est pas bonne pour Bellevue. "Je suis Bellevue", c'est de la victimisation ou encore kotia na banc ya bayokele mawa. Très bien. J'estime que c'est pas bon. Ote omoni, omoni, nazongeli manager na ye. Mais manager, awa likambo eza boye, bato basala ba t-shirt ya boye. Atuni c'est quoi l'objectif de ces t-shirts? Les gens vont porter ça où, quand, à quelle occasion, pour faire quoi? Déjà, quand vous faites quelque chose, il faut que ça puisse avoir une raison valable. Oui, valable, oui. Ce que so bolati yango eza pour démontrer soutien. Mais soutien pourquoi? Parce qu'elle est victime de ces choses depuis toujours. Toujours. Mais il faudrait pas qu'on serve ces détracteurs oyo bazoluka balingi bamona ye na mawa wana. Très bien. Non, azala na mawa na rôle aojoue na scène, makozala na mawa te na vie normale. Boye balati polo mwa boye, opération yokela Bellevue mawa, non. Pourquoi? C'est une femme joyeuse, pleine de vie, remplie de bonheur. Elle est victime d'harcèlement, mais va pas montrer à ses détracteurs que biloko wana ezo atteindre ye au point où communauté na ye, au lieu et renforcer, soutenir ye, et comme olata bapolo opération yokela Bellevue mawa. J'ai dit alors finalement on partage le même avis. Nazongi batadi na yesi bango tosala effectivement ba t-shirt, mais on ira na angle mosusu. Alors toproposé mpona 6 ans tosala nini? En tout cas nayebisi bino baproposition eyaki. Toswano wapi? Tosala mpena liste ya baproposition oyo ekiti, oyo ekiti, oyo ekiti. Tobi te, oyo eza bien eoya, mais ezala koto toluka période nini tosalela yango. Omoni oyo ezala boye, toluka période nini tosalela yango, parce que toluka eloko oyo okende na sens ya intérêt ya visibilité ya Bellevue. Très bien. Rappelons que ce n'est pas son anniversaire, c'est l'anniversaire de l'entreprise. De l'entreprise. Donc, eloko nyonso tosala efo eza na intérêt ya entreprise. Alors baproposition nyonso eyaki, ezalaki na intérêt ya entreprise, mais ezalaki, omoni, ezalaka na liste de priorité, ezalaki na liste de priorité te. Très bien. Nde encore, en tant que équipe à communication, on a réfléchi parmi les histoires où ezalaki remonter sur la surface. En tout cas, à l'unanimité, biso nyonso tozalaki d'accord tokende na bapanneaux. Parce que bato ebele baotuna: panneau publicitaire wana eza idée ya nani? Eza idée ya nani? Eza idée ya nani? Idée ekouta epa motu moko, mais le fait que toute l'équipe valide, ekomi idée na biso. Na biso nyonso, oui. Eza idée équipe ya communication. Communication. Bellevie, très bien. Totiaki yango wana. C'est bien réfléchi, hein. Tolobi, parmi babiloko nyonso eyawa, tozwa oyo, totia yango liboso, panneau publicitaire. Mais sikoyo eza bonne idée, eh? Comédien moko te batia ye na panneau. Parce que Bellevie akosigner na ngai lokola influenceuse, nazala lokola ambassadrice ya marque na ye, atie nga na panneau, ndenge bazwaka décor, batie na panneau mpona banque moko boye, bazwi Luna, batie na panneau mpona eloko moko boye, ndenge Bellevie ayi na époque asalaka publicité ya entreprise moko boye. Ozomona, mais ka entreprise yango moko na CEO nango emata, ezalaka te. La première. Surtout chaîne ya théâtre, Il y a eu. Ya cinéma congolais mpe ya YouTube, bato ebele bamonaka importance nango te, parce que après, les premiers consommateurs sont à la diaspora. La diaspora. Botia panneau na Kinshasa, or ce que les gens ne savent pas, c'est que na Kinshasa, bato bakoma otala internet. Ngai oyo kutu nayesa bino, lobi naza oloba na manager na biso, nazoloba na ye, nazolela. Samedi tokutani, vendredi ntango tozokende concert ya papa Diego Milito, faki tokutana no na restaurant ya Bellevue. Tokutana parce que moto ayaki na bâche oyo efaki ezala na restaurant, azali wana, efaki tozela Bellevue alongwa, akende, topoza yango na butu e totika injonction ke moto akanga foto te, ya mona yango te, ayeba eloko te. Et puis, ça va, hein. Vraiment bien fait. Nga na moto na oncle, embouteillage eleki, oncle ameki okitisa nga na moto. Ok, akiti nga na moto na ye pour que akatisa, apusa moto ye moko na maboko, et puis nga na ye omata na nsima. Obi na kokita na moto, na titube mwa moke, moto ya moto mo azalaki taka nde ezala coincé banzela yango. On était vers Kitambo station ML. Nayebisa yo, na bouge, na titube, lipeka na nga etuti moto ya moto antie e pardon, na kiti, agangi: "Asimbi ngai, asimbi nga!" Siko oncle yesi azwa ye moto, abandi ede akopusa. Siko naye nakende, abeti nga mpa na mokongo: "Osimbi ngai, osimbi nga!" Esi papa, nasimbi yo to naye nakwala na moto, natuti yo, nosimbi yo, nasala no nini? Longwa kuna, osimbi ngai, faux chéri moko boye, yoka soki oza wejaka basi yo nga nalingaka. À l'occasion de rire. Nesi mwa liboma. Je répète encore, na tout yo par erreur, parce que naokita na moto, nalingai nakweya, abandi koganga eh. So baninga nde mosusu, bato ya moto, sans savoir ce qu'il y a, toza na embouteillage, baolinga neti bakoteli. Siko nga naoluka natala na se esika nini naotia likolo, nakatisa. Nazoyebisa ku oncle: "Oncle, ozomona olingi okweyisa nga na moto, tala mwa mobali ndenge azwa finga na buzoba." Nao kaka garçon mo agangi kuna: "Demer, wario na biso, Demer, Demer!" Na butu na 20 heures, problème nini? Problème nayebisi yo, j'avais la honte de ma vie. J'ai dit: "Mais c'est pas possible." En fait, c'était le vendredi que j'ai dit: "D'accord, c'est fini, il me faut une voiture." Ouais. Et puis mpe yango aire naye kozwa bino place ya concert, olobi: "En tout cas, nga fona soma voiture." Eloko yango wana nalobaki, il faut kaka voiture. Donc nayebisi yo, mpo ntango déjà totambola neti nga boye, bon, baembouteillage eleki, que je sois sur une moto, ça me dérange pas à la base. Nga nazala na nga fille moko te orgueilleuse, to fille moko ya matalana, to fille moko boye naoluka que je m'invente une vie. Au fait, non, moi, du moment que ma fille vit bien, elle vit confortablement, c'est le plus important. Au fait, nga nakozwaka na nga moto nakipaka te, mais j'ai compris que au fait, c'est plus sécurisant pour nous autres. Et comment omata na moto boye, moto kaka jour mosusu, moto akanga photo likolo ya moto, atindeli nga singa demain, nalandaka o namonaki okuna moto na bele, oyoka te, nakangi oka photo, atindeli nga. C'est-à-dire otambola na moto, oza na kimia te, surtout so o jour mosusu tobima, tokepa maman Charlie Bozio ya Asbel ISD, mama famille libota ya Belgique. Mama Charlie. Nga mpe to na voyageur, nakenda poto, famille libota nde héberge nga. Mama Pat MK na France, mama Charlie Bozio na Belgique. Nga mpa navanda na ndako ya famille libota, bango nde bamema nga mpena boye. Bango nde batambola mpo na nga, bakima bambangu mpo na nga. Nayebisi yo, pas possible. Banomona yango na bagroupe, bamisusu kutu bazolela, mais. Mama Demer, toza na besoin tomona yo, c'est ça. Oza Mama Demer, yo yaka epa na te mpe poto ya liboso mpe oyebi mpe bato mpe bien te. En tout cas, bamami Clémence baya, bamama ya TikTok, baraker, bawinmat, baclares Tasinda, baza ebele. En tout cas, bamama Edoxi, donc bamama Nathalie, bamama Nathalie Musibu, Barachou Cœur, voilà, baeza ebele ebele, bamama famille libota. Nayebisi yo, tozalaki na tonton Bev, tobimi ya tokepa mama Charlie Bozo na baappartement na ye. Nayebisa bino, mama moko ya famille libota atia baappartement na location, bato bautaka poto to bayaka, bazala loge kuna. Sikoyo ye alobaki soki Belve aza na besoin kotourner, aza ta na besoin mosu ata 10 franc te, baappartement eza na disposition ya Bellevue. Deux appartements atia yango na disposition ya Bellevue, eza na nyonso na kati, eza pena à condition bato nde bazala te na kati. En tout cas, surtout soki kaka ecoïncide que période wana tournage, so neti par exemple Bellevue alobi semaine oyo totourne pano, si le fois ozwani baclient te. Donc côté wana kutu eza tia na problème te, nyonso eza na disposition. Donc baappartement na eza wana. Alors tozala kokende sikoyo kovérifier, kotala sikoyo baappartement, parce que ande korefaire installation. Donc tant tozokende na nzela, tokómi na Bandal, nayebi si otika tokangami, mbula ebeta, tobatami mbula na station Bandal. Tozali mpe kaka na oncle ngai na tonton Bev, mais nayebi so lokola boza na moto, donc tozalaka lisusu à l'aise te. Ozomona, parce que bato batalaka biso trop na internet. Alors biso toréfléchir, tomilobi comme internet ezo esika boye, théâtre kaka ndenge ezalaka consommé, internet ezo esika boye, Bella Production en tant que structure ya production cinématographique aréduire mpe to ya chômage na mboka oyo te. Azosunga bapapa, azosunga mabota, aza na deux chaînes oyo ezoproduire bafilme. Alors tomatisa ye na ville ya Kinshasa, tomatisa ye, parce que ti ndenge aza na banominé parmi les 50 femmes qui inspirent grâce kaka ya internet. Ya internet, oui. Alors c'est logique akota na ville ya Kinshasa, non? Et puis bato banominé wana bazali, structure wana eza na Kinshasa, eza na poto te. Ah papa, amata, mais oyo tozotia en avant, il faut balier l'entreprise à la personne. Elomine faut ezala, et puis il faut totia bachaîne YouTube wana eza koproduire, oyo eza kopromouvoir culture, totia yango wana. Nde likanisi en tout cas ezalaki vraiment, c'est bon. Toluka siko texte nini tokotia, c'est-à-dire tobande koréfléchir sur chaque chose. Tobi faut tokende en avant mpona totia texte, mais tokomi mo batexte mo ebele, tozongi pa manager ne manager na bi c'est trop tout ça. Tout ce que vous avez écrit là eza ebele, il faut simplifier les choses. Abi problème moko ezalaka na bapanneau publicitaire, ezalaka chargé, moto soki oleka na mutuka atangaka nyonso te. Mettez ça en gros, mettez l'essentiel, moto so atangi amonake il faut s'abonner, il faut koexpliquer mpe asalaka nini, mpo moto mosusu akomona produit mosusu, alobi le mosusu eza ya baétranger, ya baturc, il faut président kaza mwana mboka. Mwana mboka, oui. Nde bomoni texte na biso wana: consommer les séries 100% congolaises en français et en lingala. Abonnez-vous sur Bellevue TV et Candista. To préciser en français ou en lingala parce que tomoni que Bellevue azo produire ba film en français, bato ebele bazo tala ngo na mwa pasi. Ah Bella, ito message so na lingala na biso non. Donc tomeki ko réunir makambo wana nyonso, tosali texte wana. Alors c'est de là qu'est partie l'idée. Parce que tolobaki thème na biso to combat na biso eza renforcer la communication de Bella Production sur Kinshasa, pourquoi pas dans toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Il faut la rendre visible. Tolobi te kazaki invisible, elle l'était. Franc congolais kutu basalela yango publicité. Baentreprise ya minene ya masango oyo tomelaka eyebani, esali ba 100 ans, mais basalela yango toujours publicité. Tala bango baa na bapanneau ebele. Tobundi ye mpo na ozwa panneau, tokokoma wana. Ouais, tokokoma. Tobundi ye na bango, eza kaka entreprise boye ezwaki, entreprise boye ezwaki, bango basi bayebani. Ata asali publicité te, moto amele kaka, moto asombe kaka, mais bakangi bapanneau. Ebongo sikoyo biso, ata oyebani, ata oza na visibilité, oza na besoin que communication na yo. Et parmi basupport ya communication oyo, en fait eza bacommunication mosusu tosala yango, eza juste pour vendre l'image. Oza na odeya na nyonso, mais bato bamonako kaka. Très bien. Alors on a pensé à ça et surtout, comme c'est Bella Production, il fallait mettre en avant les chaînes oyo Bella Production azalaka nango, parce que quand même, faudrait dire que c'est vrai, notre slogan le dit: Bella Production, le meilleur du cinéma congolais, la maison de la qualité et de l'excellence. Très bien. Eh, babi Bella Production, le meilleur du cinéma congolais, l'usine de la qualité, de l'excellence, la maison de la qualité, de l'excellence. Elalaka nde wana. Alors, il fallait vraiment mettre tout ça en avant et le texte simplifié a été validé par son manager. Voilà. Donc omoni communication nyonso evandi wana. Bokotuna bachoix ya bafoto euti wapi. Nayebisi bino, toponi bafoto, eh? Toswani. Toswani mpona foto, eh. Topotani mpona foto. Ah, manager nalobi: "Dites à Bellevue de nous envoyer les photos shootées na format kaka nde batinda yango na fichier. Eya bongo, atindi, tozwi bafoto, totindeli manager. Manager abandi kopona, manager avalide, atindeli ngai chargé ya communication, soki mpe attaché de presse. Nga mpe nazwi su, namemi su na groupe, balobi seke c'est bon. Oyo nde tozwi. Très bien. Nde boye toponaki baimage oyo nyonso bomoni. Ebongo sikoyo tobeta bino so liso ya choix ya designer. Tozali na ne designer kote oyo baobeta, kote oyo baobeta. Donc voilà, il y a eu un design qui nous a été proposé, on a rectifié, on a modifié, mais et marché raté. Heureusement que DT na biso Dab Christian Lumi aza wana, ye asalaka babiloko wana. Pendant ce temps, ye abandi kosala. Finalement, biso oyo tovalide, manager mpe avalide. Donc c'est-à-dire toza otambola bongo, toza otambola bongo. Demer, complicité wana, manager, équipe ya communication ya Bellevue bazalaki na yango sans pour autant que Bellevue na les acteurs, même bacommunicateur ebele ya Bellevue bayebaki te ke bino bozo kosala bapanneau, voire même bureau ya Bellevue oyo namonaki bacordon bazalaki wana, baCG bazalaki wana, aucune personne azalaki informé. Complicité wana, c'était dû à quoi? Au fait, toyebi Bellevue, nauti oyebi songo tout à l'heure, toyebi Bellevue. Bellevue azalaka na, aza mutu alingaka komibomba trop. C'est une femme qui est beaucoup en retrait. Elle n'aime pas beaucoup de choses tape à l'œil, elle n'est pas comme ça. Yango omona atambolaka na motuka na ye, elle est simple, alataka, elle est simple, c'est-à-dire elle aime tout ce qui est simple. Au fait, azalaka na extravagance te, parce que mbongo oyo asimbaka, toyebi bato ebele na milieu oyo basimbaka yango te, ok. Mais niveau ya matalana baza nango, niveau matalana baza nango ezoleka na niveau ya mbongo ya simba. Alors on s'était dit que l'idéal serait kayeba na ye pe te, parce que ye, comme elle est une femme qui aime beaucoup, qui est beaucoup réservée, elle pourrait trouver ça too much, you know. Too much, ça veut dire extravagance. Elle trouvera que ça sera trop tape à l'œil, ok. Elle n'aime pas généralement ce genre de choses. Mais nous, on n'a pas fait ça pour elle, on a fait ça pour la communication de son entreprise. On s'était dit que il faut s'aller pour une fois une communication différente de ce qu'elle fait d'habitude. Très bien. Pour rendre, et puis c'est le genre de visibilité qu'elle aime là, qu'elle veut, dont elle a besoin. Ok. Et peut-être, tu vois, il y a de ces choses. Tu te dis, j'ai besoin d'une certaine communication, mais tu t'imagines pas à quoi ça va ressembler. Alors on voulait une particularité oyo différencier biso na makambu ebele ebele. Donc voilà. Communion wana tozalaki nango, unité wana tozalaki nango, c'est parce qu'on avait un objectif. Et objectif wana efalaki ezala atteint. Pensez-vous que vous avez atteint votre objectif? Tadi ngalapa tokei mbangu, parce que ntango tozwi likanisi wana, ntango tosololi, ntango toyokani, tose mettre d'accord, mais mbongo euta wapi? C'est ça, yango nakomi nano na place oyo soki objectif na bino ezalaki atteint, puis naya na oyo etali misolo oyo epermettaki bino bozwa. Objectif na biso, koatteindre yango ezalaki facile te. Est-ce qu'on l'a atteint? Oui, mais à moitié. Très bien. Parce que totikali nanu na baespace vide ebele oyo nanu tokomble yango te. Tokomble yango te. Parce que la communication, elle est vaste. Vaste, oui. Voilà, tu vois, donc toza na bisika ebele nano tokomi te. Très bien. Mais tomoni kaka moke oyo bato bamoni. Bato baleki nao na rond point Kimpwanza te po ake komona oyo eza wana. Bato baleki nao na Molar te, bato baleki nao na magasin te. Kintambo te, UPN mpe nanu bakomi te. Il faut babeta tout. De nos jours, l'hygiène intime est une priorité. Voilà pourquoi Maliane vous propose des produits d'hygiène intime à base des plantes naturelles, testés et approuvés dans les plus grands laboratoires dans le monde. Maliane vous propose des thés de fertilité pour hommes et pour femmes, des thés pour bain à vapeur after accouchement pour soulager les maux de dos, gel intime pour hommes et pour femmes, produits pour les règles douloureuses, fibrome, endométriose, polykystie, myome, resserrement du muscle du vagin, trompe bouchée et j'en passe. Vous avez également des produits qui vous aident dans tout autre type de soucis gynécologiques que vous pouvez avoir. Ceinture abdominale, vous avez les protège-slip, les bandes hygiéniques et tous ces produits sont disponibles sur notre site www.maliane.com. Passez vos commandes à travers notre numéro affiché directement à partir de notre site et vous serez livré partout dans le monde. Maliane, pour une hygiène intime parfaite. Il faut babeta tour côté kuna mpo bamonaka Bellevie mpe na UPN azali. Non, tomatie na UPN te. Na ba Totikali na basite, totikali UPN ya parmi basite oyo etikali: Pompage, Mongafula, Rond-Point Balemba, Super Terminus, Tshangu. Tshangu, Limete. Limete. Donc, non, mais na papier déjà, Limete, nani, Tshangu déjà azalaki mpona le premier lot, oh, non, Tshangu, Kimpwanza. On a bougé ça, non? Ah, ok. On a swappé. Na Matete, non, tokomi. Ouais, ok, c'est bon, je vois, je vois. Campus pe tomati te. Oui, je vois, je Donc, vois. Très voilà. bien. Voilà. Mais c'est quoi, bo valider initiative ya malamu. Bo kanisa ki ete bokosala yango ndenge nini, na ba moyen nini? Parce que déjà les panneaux, c'est pas facile. Ezali ba biloko oyo bafutaka yango par mois, eza biloko oyo des fois ba misusu pe bafuta yango par heure, eza na ba ndenge Esenga pe ebele. ba autorisation Et donc, ya l'État. Eza na baacrobatie ebele. Ere bozwi likanisi, misolo oyo ya kosala mpona ko bo atteindre objectif na bino, bokanisaki boni? Un jour bokoyeba nkombo ya manager ya Bellevue, boyokaka na bino ye, mais ce que boyebi te ke ye nde aza manager ya Bellevue. Alors ntango tokomaki na niveau wana, tozongi epa manager ya Bellevue, toyebisi ye, tolobi toza na besoin ya babanderole, mais ozala sous forme ya babanderole ya babâche. Ya babâche. Et puis toza na besoin ya bapanneau. Atuninga: «Vous avez l'argent? Parce que vous avez dit que bon, ça les surprise.» Surprise. «Vous avez l'argent?» L'argent. Parce que ça peut envoisiner dans les boye boye boye. Ah, Nzambe. Eloko tobanda les premiers oyo. Tozokoma balede oyo. Ah, toyebisi bopesa biso non prix. Abi: «Je vous mets en contact avec des fournisseurs», parce que ye na entreprise oyo asalaka à travers na bateau oyo, comme aza na événementiel, à travers na bateau baza du domaine, donc ba fournisseur na ye. Très bien. Ça veut dire soki ye na entreprise na ye asali demande, basengaka kuna. Donc ye en tant que lokwa ye moto agéra bademande wana, donc par rapport à poste na ye, soki arecommande biso, moto wana ozwa yango à cœur mpa osala yango très rapidement. Très bien. Et puis opesa biso un prix vraiment abordable. Raisonnable. Papa, c'est comme ça qu'il nous a mis en contact justement avec ses fournisseurs. En entrant en contact avec ses fournisseurs, on a discuté, on a échangé sur les prix. C'était pas une mince affaire. Ah oui. Bapropose biso, toza na bapanneau boye, toza na bapanneau boye, toza na bapanneau boye te, oyo te. Tokotisi su manager na conférence. Jour wana tozali kutwala na bureau ya dab, ngai, yo, Bev, tokoti manager na conférence, tozosolola panneau awa, awa te, kuna, kuna te, te oyo soki eza mwa obombana kuna, osimba te, tokende panneau boye, mais tolingaki absolument panneau na boulevard du 30 juin. Du 30 juin wana. Ça, c'était pas discutable. Tolobaki nyonso baosenga. Nyonso topesa, mais kaka panneau na boulevard. Osimbisa ata baketch, mais panneau kaka na boulevard du 30 juin. Alors, vraiment, on le voulait. C'était ça notre souhait. Il s'est cassé la tête. Il a dit: «Mais le panneau sur le boulevard du 30 juin. Parce que tu vois, ba panneau, na ba concert oyo bozomona oyo oza na bastade awa.» Toweleli nini teke oyo ya batetela, tozongi mpo toya koluka. Mbongo, mbongo. Tozonga boye, x esi azwa yango. Pasteur wana koyemba na stade arécupéré panneau. Oh, pasteur wana azwi su panneau. Oh, pasteur wana azwi panneau. Je vous dis, non, oh te, société wana ya masanga ezwi panneau. Oh, mais bazozwa bapanneau. Bayesi biso panneau oyo eza na boulevard oyo, na minute eza disponible, yango oyo, prix nango boye. So bopesi mbongo sikoyo te, lobi ou bien après 30 minutes ekozala susu do disponible te. Tobimi awa en cascade. Eza, je pense, jour oyo nando akoka koloba te, naza oyoka bien te na émission. Tobimi awa en cascade, ngai, Credo, tonton Bev, Tadi na volant, tozali kuna na Abraham. Ale, biso wana tobimi, toyebisi moto wana, toyobi tala, tozopesa bino mbongo ya panneau ya Huilerie na ya boulevard. Na oyo boulevard. Tokanga na ode panneau wana mpo bapanneau eza te. Excusez, tokanga na panneau wana parce que je vous dis, les prix des panneaux, c'est au en anglais very expensive. Il y a de ces gens au bazar. Mais yo, anglais, ça va, hein? Jusque là, ça va. Non, allez-y, allez-y, c'est bon. Je vous dis, il y a des entreprises dans ba panneau à ville à Kinshasa awa boko kokati bako kato mutu pour un mois. Parce que panneau tozwa eza pour un mois. Il y a 2 jours, il y a 2 semaines, un mois. Donc 30 jours. Mais ba entreprise ba panneau ebele bakokata bino mitu. Je vous dis, baprix na bango oke boye expensive, oke kutu tobaki jo oyo totike nanu, toluka tose renseigner nanu pa ye. Donc epa bato mosusu po ye tomoni yango molekisa do mayele. Et puis bato mosusu bayesa bino: bon, so bolingi, bopesi biso kaka autant, topesi bino panneau, bino mo boluki bato bakomonte, bino mo bozwi, bosali badémarche ya autorisation ya l'État, bino moko bosali nyonso, nyonso, nyonso. Mais qui a le temps de faire ça? De faire tout ça. Mais soki bolingi, prix ya autorisation eza boye, prix ya boye eza boye, prix ya boye. Même les banderoles dans la ville de Kinshasa, il faut les autorisations. Et puis c'est trop cher, c'est trop cher. Alors, c'est comme ça qu'on est sorti ici en débandade, tokei mbangu, tokei kofuta bambongo ya bapanneau publicitaire et puis na ba autorisation pour que babanda déjà ba démarche pour permettre biso que na date oyo 4, mais ekanga biso mpe na mongongo. Ekanga biso do na mongongo. Ekanga biso na mongongo nde toyei korepousser yango pour le week-end, nde tofuti pour que tout se fasse dans la semaine. Donc voilà. Famille libota oyo bazali nakanisi nous avons vu même na message ya mama Bellevue, à chaque fois azoko mentionner famille libota. Même tomoni mpe même mama Delta auti mpe kopesa mpe message ne mpona famille libota. Apport na bango ezalaki nini na makambo oyo nyonso? Alors, tout ceci ne pouvait pas se faire sans famille libota. Il fallait bien que l'argent vienne de quelque part. Omoni, nga na obaki faut topesa éducation ya soutien na bato batalaka biso. Très bien. Rôle ya moto alingaka oyo eza nini? Apport na ye kozala nini? Oyebi, eza na bato mosusu alukaka réfléchir baka ndenge na soutenir maman Bellevue, nalingaka tellement. Yango tobanda koloba, tobi na live moko na ndo oloba, moto mosusu oza na ndako no mwa kitoko na Kinshasa, benga Demeure te, benga Tadi. Ah, namona mama Bellevue atournaka, nga na fan na ye, naza prête kopesa ndako na nga aya kotourner sans payer un centime. Mosobi namona baappartement kitoko mpo mama Bellevue akontinue ozwa baappartement kitoko, ezani toluwaka yango na mbongo. Des fois omona babengi ngai, babi: "Coach attaché, kende na otele biso appartement moko côté boye." Omona batindi mbongo, ngai nakei, nasali réservation. Des fois omona Sylvie akei boye, omona moto akei, c'est-à-dire des fois pour une seule journée on dépense beaucoup d'argent. Oui, beaucoup. Comme eza basecret moko tokoloba te, je vous dis, c'est beaucoup d'argent qui sont dépensés. Beaucoup pour louer des appartements. Yo, bandako wana bozwaka ya kitoko te, bato bazwaka bandako ya kitoko te parce que eza ndako moto apesi yo tourne. Mais so bolingi ndako ecorrespondre na grandeur ya histoire, pekunia mbongo, mani mani mani, tout simplement. Il faut bafani bayeba ndenge nini bakoaider artiste na bango. Artiste na bango, c'est très important. Comme mama Bellevue deya na réponse na ye alobaki ke toko na tike bino charge, tobi te, biso olingi tosala mama Bellevue lo ya monene. Très bien. To associé famille libo. Sa deuxième famille. Oyebi, nga nazalaki étonné, surprise ya komona à quel point famille libota bazalaki motivé. Tadi Ngalapa, tobandi kaka koloba, ozomona moto aotinda oyo aza nango, 20 $, 10 $, 30, 50, 100, 200, 300, moto azotinda selon. Makoki na ye. Très bien. Moto mosusu alobi: "Ah, ndenge natinda ebele, mais lokola nayebi eloko bosala te, bozwaka oyo." Sikoyo yo moye oloba ne mpe eza te, parce que ozolinga kobriser secret wana. Secret wana te, très bien. Bandeko ebele bakomenga babi: "Soki toyebaki eza ebo, ndenge napesa mo ebele." Yango tolobaki kaka bosala biso confiance. Mama mo alobi: "Ngai na opesa nsima, natala nanu mbongo bozwi, soki bosala nango nini." Toza oseka kaka, mais ezala 20, ezala 50, ezala 100, ezala combien. Ezala 10 $ otindaki wana. Nyonso econtribue mpo toréussir eloko. Po Credo olanda no technicien boye, transport tadi, okende course boye, tadi okende kuna, yo okesesa ba T-shirt, nani mundir basiko na minute oyo fo boye, yams boye, boye mama nga mpe koto demer boye. C'est-à-dire on était au four et au moulin. Et tout ça, c'était des transports, c'était des déplacements, c'était le temps et l'énergie oyo toutiliser ezalaki gratuit. Bambongo mpe ya basuka ya bapoche na biso ya mike mike ekoti nango mpe. Mais comparé à oyo bino famille libota bosali, vous êtes exceptionnel. Eloko oyo ebimeli bino ya briske. Ya briske. Tobandi yango na bino les premiers, toannonce les 2, les 3, les 4, si tosali activité na biso le 9. Donc en une semaine avec vous, on a réussi à organiser tout ça. Ebongo sikoyo so tozwi 3 mois. 3 mois. Tosani, bravo. Famille libota. Boza exceptionnel, bolakisi mpenza ke boza dévoué, bolingaka Bellevue. Très bien. Nabengi bandeko ya famille libota TikTok mpo lobi nanga babi biso déjà banda novembre, tobanda déjà organisation na biso moko boye. Tolobi oki, bango mpe basalaki organisation na bango, baprévoyaki eloko na bango baopesa groupe mosusu ya famille libota. Biso mpe tosalaki organisation na biso. Nabi j'étais touché, j'ai dit: "Ah ok, tala baninga bazalaki déjà kosorganiser." Mais baoyo baza ni na groupe, bayebi eloko te, baza kaka bafana ya Bellevue, bavandaka, batalaka, bayoki biso koloba, mbala moko baye kos'associer. La confiance aveugle oyo bosali biso, ozotinda mbongo, ozotinda code, elika kaka ke basala eloko oyo osepela nango. Non, mama moko ntango tosalaki video moko, tolobi nde toza boye, tozala na mwa activité le mosusu moko kolia oyo akolinga ofri biso ata 10 casier, bato bamela, apesi. Ebi mama moko ya famille bota bi okuta liboso, topesi bino, bosali nanu te. Sikoyo bolingi bato babakisa su ba 10 casier, est ce que ezalaka ata bino moko botika kosenga boye, bato bakanisa nde Bellevue ndakoma osenga. Na seki mama, nasekaki na ndozela message ya mama wana eya ntango activité eleki, acomprendre nini na oyo tosali. Bafani na ye bayokani na ekipe ya communication, balobi tosala eloko ya malonga. Ah oui. Fan apesaka artiste na ye cadeau oyo ekotouche na motema. Famille libota bolelisi Bellevue kolela ya esengo, kolela ya émotion oh peut-être ye moko so le mosusu soki azalaki na eda osango alingi azala na réserve pour ne pas ke baninga mosusu bakanisa komi orgueilleuse. Mais eloko bino bosali, azalaki kosi attendre te. Ata mutu moko ta bandeki kozela yango. Personne ne pouvait imaginer ke toke na angle wana. Je vous dis, famille libota bosurprendre biso. Très bien. Tolingaki tosala plus de panneaux que ça. Bisika mosusu topréféré totia babanderole ya bâche pour que ezala mpe na basupport ya communication. On pouvait faire plus que ça. Plus que ça, oui. Mais comme bato ebele bazwa oyeba mpenza te tosala nini, tokomprenaki baréserve wana, tokomprenaki mwa retenu wana, il faut tocontinue tobakisa basupport publicitaire ezokende na sens ya kopromouvoir mosala ya mama Bellevue. Mais déjà, pour ce que vous avez fait, c'est pas peu. C'est beaucoup. C'est pas peu, je vous dis. Moto azalaki na programme eloko te, bayebisi ya pied eza koti liboko na poche, abimisi na mokolo ya lelo. Nauti poto, moto ezopela partout. Nauti poto, moto ezopela partout. Les temps sont durs chez tout le monde, sans exception. Ah oui, hein. Poto eza esu na mbongo ndenge ezalaka na kala te. États-Unis pareil, biso mpe na Kinshasa pareil. Les temps sont durs partout, mais otala na kati ya baprogramme na yo, obrusque, okoti liboko na poche, ate ezalaki 1 euro, ate ezalaki 1 dollar te. Merci. Parce que grâce à vous nde réussir. Très bien. Le projet peut être grand, sans l'argent boréalise. Bosala ate eloko moko te, boloba ti bolembi. Sans argent boréalise yango te. Oyo eza esika mosala Beve, eloko wana bamela yango awa te. Beve azongi mbangu. Tonton Bev, nous vous saluons. Voilà. Bamela yango Ok. Ayoki goût. Donc, te omela ne cigarette te, Bev afimaka te. Non, c'était juste pour blaguer. Oui. Ozomona. Donc, eloko ekozala, idée ekozala, mais mbongo. Soki makoki eza te. Alors bino bosali biso confiance, bolingai bosala Bellevue plaisir, boyebaki eloko oyo tosali en termes de visibilité pour une structure, ça veut dire beaucoup. Moto akota na boulevard, akuti société boye na pano, akuti boye na pano, akuti mpe Bela Production, tomatisi niveau. C'est-à-dire eloko oyo tosali, bato baofinga kaka, mais oyo eza eloko. Tala, Bellevue aza moto ya liboso, mwasi ya liboso. Devoir mémoire. Oyo asali cinéma na mboka, amérité koleka wana. Alors boyebake sur la table na minute oyo totravaille sur eloko moko oyo challenge nango eza kaka na 3 mois ya pamba. On va vous dire de quoi il s'agit. Te, 3 mois kaka. Toke mpe kaka na système ya silence. Ya silence, oui. Omoni ke totravaille eloko na biso kitoko. Kitoko même, ye moko kutu alobi. Oh. Tadi bosali yango aire nini? Ndenge nini po ekoma boye? Et puis na yo tozalaka na yo aire nyonso. Et puis tadi amanke ata programme moko te. So abi tournage ezali, tokei, tozwa ambiance ya tournage, tadi akei. Oh, atuninga kutu, oh, tadi, mais toi, chaque jour tu es avec moi. Ah, oza motema makasi. Nazoyeba ku toujours baye korécupérer bavisuel mpona basala babâche. Équipe nani, entreprise wana oyo esali bapano na babiloko nyonso, mpo bango nde baimprime biloko nyonso bozomona, à part ba-t-shirt nde tolukaki fournisseur mosusu. Nayebisi fournisseur atadi moto ayeda biso na koimprime ba-t-shirt. Nayebisi bino, batindi biso agent na bango awa, bafandi na Christian, batravaille, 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 basisi, bapesi belima, bake tadi kuna na ambiance ya tournage. Bazobenga ngai, nazopesa bango heure moko te, tosali boye, yaya. Ah, ngai naza do disponible te, boti kodéranger ngai na longwe. Kuna kaka tokomana na groupe ndoko mundu, ndenge nini bandeko bacommunicateur wana tosali na bango ndeni. Ndoko mundu mpe abengi bandeko bacommunica nde o tokutana na restaurant, napesa bino bapolo. Mpe atoni bapolo ni bino. Yango eza marche to nini? Marche oyo bosali bapolo nini, bino bokabola na restaurant kuna. Noko mundu mpe kuna na bacommunicateur na ye, yams mpe kuna akoma na ye DMC ya papa Ndenge Bilito. Yams DMC. Organisant les concerts, akosala to nazalaki te. DMC. DMC na biso yams azobongisaka concert, biso mpe koto oyo tozokende kaka, tozobundana. En tout cas, merci na bino mpona confiance aveugle. Très bien. Oyo bosali biso. Bomoni ke mpona Bellevue, biso tokokolala te, biso tokotelema, biso tokotambola, tozanga ye bapongi. Nga nazobela, je vous dis. Nazokoka kutu te. Natiaki même vidéo oyo okendaki ti, tokendaki ti boulevard na ba 1 heure du matin wana. C'est disponible déjà na Top Media. Nayesi bino, tozokoka kutu te, santé boye ezonga boye, mais molende kaka eloko esimba. Tokomi le 4, tobi le 4 oyo saki abela mpa ndozela ngo le 4, mais le 4 tobi te, so tobi totya le 4. Tobeta ekara, toposta. Le 4 tokoéchouer, topusa ngo samedi le 4. Toyokani biso tout à l'unanimité, kara. Tobete kara. Ndi bakoki te, ndi bakoki te. Demer tindelaka bafoto shoot ya mare. Nasala ata na visuel mo boye po tokobeta. Mundi baza mutu te. Tika tobeta ye kara. Kara. Tika ye bongo. Avandi akoki te, motema bopapa esali, totindeli ye bafoto. Mondi baleli, alobi non, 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 tokobeta kara ti na niveau donc akozala isolé, totya ye ka te. Sous les quatre avandaki mpenza, amilobi e bayo ozwanga le mosu ata surprise na gâteau do. Ayoki gu. Nesa bino do moko elekaki wana, tolekisi mpe kaka le 4 boye, makambo mpe ezocontinue, ezocontinue, ezocontinue petit à petit. Toye kokóma sikoyo la veille, tobi bon, lokola tofuti bambongo nyonso, tofuti ya bapano, tofuti ya ba pancarte, soki mpe ya baplutôt babanderole, tofuti ya nyonso, soki faut tokanisa bandeko nyonso bakoya. Invitation, tozongi mpa Lumi. Lumi asala invitation, bato bakolia nini? Tobandi kocompter. Allo Aminata, tozosala mwa eloko moko kuna na restaurant, gérante olobi nini? Boloba na bolingi nini? Omoni, normalement mpona boye fo bosala boye, makayabu, ospoule o nini, tokomi calcul papapapa. Tobosani olongola mbongo ya moto asali biso design, tofuti ye te. Ah, ya solo, liboko mwa moke ezokota wana. Ah, ya solo, tolongoli mbongo ya moto ya pano, esalaki combien? Tatatata, tolongoli mbongo nyonso etika yango ka oyo. Ok. Faut limiter bato. Faut limiter bato. 50 seulement, 50 personnes seulement. Mais to se retrouver toleki 50. Oui, yango nga na question wana eza, question wana eza. Et puis d'accord, bus, nani, Mundir, babokende bolandela makambo ya bus wana, charge na Mundir. Akendaki, Mundir bazalaki na Presse Lwamba. Bakei kosala réservation ya bus, parce que quand même kodéplacer bato, batambola, moto na transport na ye. Non, c'était bien organisé. Tozwi bus, c'est bon, c'est bon, ok, allez, credo, ozwa mbongo, oyo okende siko kolandela, orécupérer bâche oyo toposte na restaurant. Ok, ndenge na ya restaurant, banda kala nzoto ezosimba te, nzoto eza makasi te. En tout cas, vendredi ezalaki mpena. Toye na ye ti na restaurant, namoni credo na babâche na biso, na fini ye kaka, yapisi ye fandaka ndo fandi wana. Tofandi na biso mpe na restaurant wana ti nalongoli ye restaurant mbangu mbangu mpo akende, mpo ngai nayebaki yo ozoya, nani, Yams azoya wana, Modirba azoya pour que babamba. Babamba, bon, toke concert à Papa Diego. En tout cas, c'était bien organisé. Wana ti toye obima wana 21 heures, bapesi nga biloko nalie o mare auti okende, c'est bon. 22 heures, tofongoli bâche, bato restaurant baotala biso, babi bato bajeune baolinga basala. Tolongoli bâche ya Espace Bellevue TV, totie mpena en plein restaurant, okoti, ozolia, azotalo. Consommer les meilleures séries 100% congolaises. Totie yango wana. Ah, tobi Nzambe alola, moto oyo okanga foto te, fuite. Mais en tout cas, tout ce qu'on disait, tout ce qu'on parlait aux gens, babandaki ko exécuter. Exécuter. Donc toboyi moto akanga foto te. Soki okangi, bomba, mpo na moto ya liboso nasala snap wana na biso, soki okangi, bomba. Totie Mundir, baye wana, akuti kutu deyesi baplasaki credo na vie azalaki wana et tout ça, tout ça, basali makambo, tout c'est bon, c'est bon. Nde bongo tobimi, toke concert ya Papa Diego na 22 heures. Tokomi na 22 heures, biso wana na bato ya bapano. Kaka kuna ndenge nini? Boni position? Mitema ezobeta encore. Emati kaka te, boke te. Entre nous les Congolais, tosala na confiance te. Po parce que tolobaki faut bazipa, tolobaki faut bazipa yango pour que moto amona te, moto akanga foto te, emonana te. Oyebi ke moto atikali otindela yango na foto te. Ti amoni yango. Kaka ndenge amoni. Alors tosilisi wana, credo na oncle, tokomi 23, boke etala, credo na oncle basali to babaluki Huilerie, babaluki ti boulevard, eloko eza te. To boye ndenge na 23h30 na plein concert, soki 45, oh, ils sont déjà là. Tobi bon, toke etala, tobandi tadi nga nakabwani na tadi na Yams na Mundir, ba bayesi nga bazongi, mais motema eza kaka bien te. Nga nazokende ville na oncle, lokola na moto, naleka wana, namona ebo, naloba na bino ya Huilerie, c'était normal ke tomona te, parce que tobanda otala yango esika mosusu. Biso tobanda otala yango na rond point. Se bazalaka wana. Après tobaluki, tokei, tokomi na ville, nakomi, nakuti bango, nakiti mbala moko, nayesi oncle tokita awa, nabengi batadi, nalobi tioka tadi, mais na Huilerie tomoni eloko te. Nabi ah, en tout cas na ville bazosala oyo, tozokóma wana kobouge te. Nde bomoni, il était déjà 1 heure. 1 heure du matin, ouais. Il était déjà 1 heure. Kutu ye moko chef ya entreprise yango abenga na 0 heure mpo na yebisanga ke baza wana, nayambaki te. C'est à 2 heures qu'il m'écrit, il me dit: «Je viens de voir vos appels.» On dirait surtout ke na pongi, amoni baappel na ngai, esinga, c'était pour vous dire qu'ils sont déjà là. Donc nde bomoni batadi ngala pa baye image oyo toza na butu wana, tosali video mpo tobaki tokota te soki tomoni ata te ke babandi kopose pano. Alors babandi kotia na baagent na bamoni biso bizarre, bamwaka kare ye biso toye, bayebi ke baagent de sécurité entreprise wana pembeni babimi kumbango, babi oh, oh, banani butu boye baza kosurveille pano. Bamesana bamona bapano, bato ya pano baye batie lobi na ntongo, esili nango. Totali, tosali baimage, chef na bango oyo alobi moto abiyoma atambola ye mona. Atambola ye moko na butu. Aye mpe wana, tosololi, balobi baokende sikoyo kosilisa na Huilerie. Motema na ngai ekiti, nasundoleli bango baya mibali na ba. En tout cas 1h30 oyo ngai nakoti, nde bongo nazongi na ndako na ngai na 1h30, parce qu'il fallait vraiment se rassurer que tout. Ezala prêt pour le jour suivant. Très bien. Merci. Ah. Non, mais. Non, moi je vous félicite, madame. C'était pas facile. Oui, ce n'était pas facile. Surtout kobomba yango. Te, kobomba, non, kobomba yango ekomaki facile. Pourquoi? Parce que on a travaillé dans cercle moko ya 5 personnes, non, 6 personnes. Donc biso 5 plus manager. Mais toyaki kokota 7e moto oyo mwa totanga kombo na ye awa. Na suka, ye bato ba na suka. Na suka parce que ye fallait à gérer temps parce que ye aza lokola Nzambe. Ye fallait gérer temps ya mère. Ye fallait donc gérer temps mère. Toye koteka na suka, ye siko akomi ko commander nyonso. Il faut obanda mosala air boye, il faut sila air boye, il faut okende place moko boye, nakoya kozwa tokende. Ah, ça peut pas yebi kaka oke sorti. Mais je mère beti jour wana mère aki fort. Oyo kokota bita fi oyo. Aza nde aza mpona motu na ye do ayebaki kaka nde naza boye nosape boye seke basentir nga kote. Nayebisi yo. Voilà, merci mesdames et messieurs. En tout cas, nous disons merci na famille Libota na bandeko nyonso. Le truc était prévu, il y a 50 personnes, mais on arrive au restaurant, vous savez, à Sangwa Bellevue. On continue il y a plus de 100 personnes. Tosenga na bato bazonga na image eboto betela mwa lisolo ya stress ya les jours J. Batala no image yango ndenge elekaki. Image et puis on se retrouve tout justement après. Que tout ce qui respire loue l'Éternel. Motema na ngai ekomisa yo, mabanzo na ngai esanjola yo, po oyo ngai nazomona elongoli bonzambe na yo te, oyo tozovivre elongoli bonzambe na yo te. Laisse mon cœur te louer, Seigneur. Etoroyo ata mpona ya mbala oyo, kolo motema na ngai ekomisa yo. Oh Yahweh kumama, oh Yahweh kumama na yo, elombe Yahweh kumama na yo, oh Yahweh kumama. Ata nanu nabali te, nakokomisa yo, ata soki naboti te, nakosanjola yo, ata bapasi elie nzoto. Kotinda mbongo na facilité ekomi nde lisano e grâce à Tap Tap Send. Et oui, ma communauté, vous êtes en Europe, au Canada, aux États-Unis et vous souhaiterez envoyer de l'argent vers la République démocratique du Congo ou le Congo-Brazzaville, c'est très simple. Téléchargez l'application Tap Tap Send, demandez le numéro de téléphone de la personne à qui vous voulez envoyer de l'argent et rassurez-vous que cette personne a Orange Money, M-Pesa, Airtel Money ou MTN Money. Prenez l'identité de la personne qui est enregistrée, notez-le correctement et surtout, mettez le numéro de compte associé à votre carte. Mettez par la suite le montant que vous souhaiterez transférer à cette personne. Retenez ceci, dans un système, il y a code promo. Soki otie code promo demeure, DEMEURE, tango yo okosala envoi ya kotinda mbongo, okofuta kaka zéro frais de transfert. Ndeko wana akoyamba mbongo en toute quiétude à partir ya téléphone na ye et cette personne pourra se diriger dans n'importe quel shop au coin de son avenue sans avoir besoin d'un code. Juste aller et retirer, rapide, fiable, sécurisé et très simple. Tout cela grâce à Tap Tap Send. Avec Tap Tap Send, pas de problème de connexion, pas de retard. Une fois au Tindi et commis, tu tapes, tu tapes et tu sends. Code promo demeure. Recommandez-le à tous vos proches. Tap Tap Send. Ah, l'équipe en haut tout quoi. Voilà, nous sommes de retour. Esengo etonisami na mitema. Bacomédienne, tolingaka bino mingi. Bajournaliste mpe, tolingaka bino mingi. Baautorité ya mboka oyo, tolingaka bino mingi. Famille libota, yango nde pene ezala combat ya mama Bellevue. Elle a dit ça na bapropos na ye. Demer, obakisi nini na oyo touti otala, oyo elekaki mokolo wana? Ndenge kunde na tunu yo, ntango okotani na polo wana, atunaki eloko te? E, nakoti na polo wana, tout le monde na place ya tournage bayebisi: "Ah, tadi bino bosalisi bapolo, bosalela biso te." Wana ye azalaki na kati e na ye abi e: "Tadi, oyo elongi na ngai te." "Ah, mais yo osali polo na elongi na ngai ndenge nini? Otuni ni bureau na ngai te, ni CG ye, Sylvie yaka, oyebi ke tadi asali polo." Sylvie biso te: "Mama, nayebi na eloko te." Biso: "Tadi, ebongo yo osali polo ya nga moko do eza wapi?" Bamarie Jeanne baye, bamama Aziza baye, banani, bamimika bongo baye: "Pesa biso mpe polo mela Poutine, mpo nini osali boye?" Alobi: "Nayebi te, namoni polo yango kaka sikoyo." Abi: "Mais polo yango do eza bien, oyo bosali yango na occasion ya nini? Bokende marche ou bien nini?" Ngai na biso te, nga moko kaka nasepelaki mpo na Bellevue Télévision nde nasalaki polo oyo. Mais wana déjà si na coaché déjà CG, parce que place wana CG asali. Tozalaki obligé, faut totravailler na mutu moko sur le plan ya mise en scène oyo maire azosala mpo azwa relève, mpo aluka moyen asala accélération ya batableau mpo oyo eleka. Nabendi CG na mopanzi, nayebisi CG: "Affaire eza boye." Mais nayebisaki epe te likambo ya pano. Nayebisi CG: "Affaire eza boye, 15h30 faut mama alongwa awa, mosala esila." Mpo na nini mosala esila? Tobimi libanda, na expliquer ye: tozoya awa, tozwa mare, tokende osala ye surprise, toorganize eloko boye boye, bapolo na yo eza, polo ya mare eza même. Oyo nyonso ngai nalobi wana eza lokuta. Polo na yo eza, ya mare eza. 15h30 tozoya kozwa mare, bus eza déjà na restaurant, ezozela heure ekoka pour ke eya kozwa. Eza eloko nini? Nga biso CG, avec tout le respect, bokodécouvrir yango ka heure biso tokokende wana. Donc c'est un peu ça. Ye moko, ouais, elle était étonnée. Même CG ne savait rien, mais ayebaki kaka ke non, à 15 heures il faut mare asala nini, alongwa wana. Yango heure bino boyaki okuta Bellevue azalaki afandi, mais Sylvie mutu akomaki co-diriger. Donc Sylvie, en tout cas cette dame, je l'ai dit aujourd'hui, malgré sa taille, malgré les insultes à bato, mais elle a une tête. C'est comme ça que je dis, Bellevue est mieux entourée. Oyebi ndenge alongolaki Bellevue, atikalaki na trois tableaux, mais ndenge alongoli Bellevue ke mama adirige lisusu te, aya apema mpona azwa, comment dirais-je, moi l'air même nga elekelaki nga. Donc autiliser mayele mo boye, eloko mo boye, akosi mare, embrouille ti amemi mare, afandi mpo ye sikoyo azwi kaka conducteur wana oyo mare donc atielaki ye, abandi sikoyo kodirige. En tout cas, un grand merci à vous CG, parce que vous avez permis à ce que mpe tozwa accès oyo. Voilà, c'était comme ça. Nayesi bino, jour yango tokomi na bus, po tadi azali roi espion, ye nazolandela kuna, ye moto azoyebisa biso biso na minute batika na 15 minutes toembarke na bus. To se rendre compte que bus tozwaki eleki nombre ya bato. Bus tozwaki ezali ya 30 place, parce que kuna mpe toke ekuta bacomédien, bomata wapi? Wapi? Heureusement tozali na bavoiture, c'est-à-dire ezali na voiture na ye, toyebeke mare kuna mpa na voiture, tobeki tokolouer bataxi mosusu sur place. Alors on est monté, tokomi na lieu ya tournage, tokoti ngai, Mundirba, Yams, Tadi. So bacomprendre te, Tadi alataki yango ye moko. Mais tokomi ebele kota na Beve. Ouais, na Beve, oui. Ndenge bokuti ebele na polo boye, yo bino bouti wapi? Oh, polo bino, oh, wana bisi eza yango mpe ka libanda. Ngai mpe kaka na polo ya mare na maboko. Boni e, nayeli yo polo, polo no yango. So biso polo na biso ekouta wapi? Mondire babimi ne kaka libanda, biso mpe tozosolola, tozobeta masolo, mwaka fulu ya bato ekoti. Fulu ekoti. Bato ku baa na scène baotourne joie eza, oh, bato basutuki, bouti marche, bouti wapi? Marche nini na sa moyo? Nde bomoni esika nazwaki parole, nalobi toye kozwa tomengo esika surprise eza. Akei as'échange, mpo nga kumu nazali na t-shirt mpe banda ntango oyo nyonso. As'échange mpe wana azalaki prête, yokanga mpe bon na soki ebobeya bato nyonso. Yamsi yo koma Mundiri, bayokende mbangu na kan lufungula, yo fo koma. Mundibu akoma Camp Lufungula avant kosilangaka deya na basoda wana. Bamasto Yamse Mundirba. Mundirba kima mbangu azwi Yamse, azwi moto, baprécipité, bokomi kaka Camp Lufungula to tokomi tokoti so na motuka, tobeta esolo, bato bakomi Camp Lufungula mpo toza autorisation. Ye azotuna: "Me Camp Lufungula, tokesala nini na Camp?" Toa ngai, mère Sylvie. Bev. Bev tadi na mutuka moko na Camp Lufungula, bosala naziza ocomprendre te Camp Lufungula to ye Aziza bi nazos'imaginer te nini bokoki eluka na camp. Oh, c'est bon, bokoki oya na ye, tokende na camp. Wana atuni Demer: "Na camp tozokende kosala nini?" Sikoyo tokiti to mutuka ebaluki, me amoni kaka toboye batelemi na CCC, akomotuna botala nini, toyebisi ekita kaka, abaluki, elle était choquée. Ouais, puis c'est là où elle ntango avait tozoya amona ye panneau te, pourtant toya na sens wana mosusu. Donc, wana toza embrouillé kaka. Toza embrouillé na masolo to tobaluki, non, elle était choquée. Et puis je vis ses larmes, aleli voilà. Tobimi wana, toke su na boulevard, abi non, c'est pas possible, tobi bon, Kimpwanza lokwa toyesa bango batia yango plus tard, Bandal plus tard, magasin plus tard. Koéviter Kimpwanza, ye aza pembeni wana, motu moko wa akobima wana amoni ye, abeteli ye lisolo do surprise ebebi. Donc c'est ça, ntango akomi na restaurant, amoni lisusu, elle était tellement touchée, elle était tellement touchée, mais elle était heureuse de savoir que tosala eloko ezocontribue na mosala na ye, topesi nde, totie nde mosala na ye en valeur. Très bien. Donc tokomi na restaurant, tose rendre compte que tolekisi nombre ya bato kutu bayaki, tobakisi kutu na masanga na ya kolia lisusu. Non, baimprévu mo yaki okoma. Donc imaginez, bosali calcul que nous allons recevoir 50 personnes, vous préparez à manger pour 50 personnes, à boire pour 50 personnes. Mutu mosusu aye na cameraman na ye, mutu mosusu aye na chauffeur na ye. Plus de 100 personnes. Tala, omoi te kenga nakimaki ye moko, namoni nanga choix eza te, nakoti naka na VIP, namikangeli kuna, nakefanda. Tala kaka, tolongolaki bacomédien nyonso. Tokoti bango na kati. Tokoti bango na VIP parce que kuna place ezalaki lisusu te. Est ce que c'était facile pour vous de gérer tout ça, Demer, na batempérament ya bandeko ebele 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 wana? Ezalaki facile vraiment te dans le sens des tempéraments, mais restaurant erendaki biso mpe service. Ntango bato baye, équipe wana oyo esalaki samedi bazalaki très souple, bayambi bato, bazwi ntango koservir comme tosi tosalaki na bango brief déjà, toyokanaki. Etango mpe biloko tomoni ke ekoka te, tozongeli bango lisusu oyo akobakisa, ebakisamaki. Donc tos'organiser de sorte que makambo nyonso ekoka, mais tout le monde a mangé. Très bien. Tout le monde a bu. Très bien. Moto moko ntango bakende ayaki na lie te, na meli te, loba ezali choix na yo. Voilà. Parce qu'il y avait à boire et à manger pour tout le monde, même baexcédent, même baimprévu. Biso kutu tolobaki tolia na suka, mais na suka yango tomo baye na biso baplat, bafufu, takanga aliaka fufu ebele. Voilà, donc tout s'est bien passé par la grâce de Dieu. Nga nalobi kaka nyonso eza grâce à famille libota. Merci encore une fois, parce que eleki bien ntina biso tozali bato ya suka, tobimi na restaurant. Très bien. Totikaki ka mare esili, donc biso bato ya suka, bato tu bainvité bayaki, balie, bameli, bakei, biso otikali ti suka. Pour conclure. C'est comme ça qu'on est parti. En tout cas, merci à Moundirba, à Yams, à tout le monde, tout le monde, tous ceux qui étaient là au four et au moulin, tant tozo organisé makambo nyonso. En tout cas, nyonso a disponibilisaki temps na ye, idée na ye na kati ya makambo oyo. Même Sara Tola azalaki ne kuna Chine, mais nyonso azotuna yango oyo bozosala wana, tokomi wapi, suka nango ndenge nini, ye mpe azotuna yeba ta, parce que azalaki mpe parmi bato oyo baportaki mpe souci ya likambo yango tobande mpe koorganiser. Ye mpe alingaki mpe ke ndeko na ye mpe Bellevue, likambo na ye ezokos'organiser, esalama mpe bien. En tout cas, merci mpe na ye, merci na mutu nyonso. En tout cas, merci na manager, merci na Sylvie, merci na batutu. Même si famille libota totikali na niongo ya bapolo ya équipe oyo etravaillaka na Bellevue, tokokaki kosala bapolo mpona bango te, mais bazozela yango parce que basengi yango vraiment. Et puis les mêmes polo wana, yango nde tolobaki tokopesa bino prix ya achat nango mpona bafamille libota bozala na besoin osomba yango. Très bien. Demer, en tout cas, tout cas, il y a 10 petites minutes, bon, donc 5 minutes, disons. Créé dans le monde de la talinga de l'histoire, mais nous avons trois questions, cas juste. La toute première question, nazo tuna lokola attaché de presse ya Bellevue. Na boulevard du 30 juin, avant Bellevue monte dans la voiture, nakanisi, na osala l'effort bato bazwa liloba na Bellevue alobi: "Cette fois-ci, botika ngai nanu naloba." Basalanga bacadeau ya boye, nanu nazwa te. Bajournaliste bazalaki ebele. Botika ngai na. Est-ce qu'elle devrait demander la permission à vous avant ye aloba? Est-ce que c'est important wana? Oui. Question na ngai ya liboso, soki orépondre wana, nakei na deuxième question. Oui, ndenge alobaki, abaki basalanga basurprise ya boye, nao basalanga te, basalanga bacadeau ya boye, nao nazwa te. Cette fois-ci, bopermettre nga naloba. Oui, il fallait qu'elle le demande parce que ezalaki prévu te aloba. Et puis avant loba, il faudrait équipe na ye nde décider et puis il faut yeba oloba nini. Donc voilà, manager na ye azalaki informé te ka oloba. À part baremerciement, manager naza informé te ka oloba mpenza. Ngai mpe en tant que responsable ya communication, surtout attaché de presse, nayebi te ka oloba mpenza. Donc faka asenga mpena to permettre aloba, mpo so toboyaki, alingi aloba te. Pourquoi bolingi bokomisa makambo ya Bellevie pasi lokola politique? Il faut que tout ezala contrôlé. Vous avez peur de quoi et bozo éviter nini? On a peur de rien. Bellevie déjà aza moto à tout à bordure te. Très bien. Alobaka mpe mabe te. Soki alingi aloba, oloba très bien mpo ayeba oloba. Mais seulement c'est comme ça qu'on gère une personnalité publique. Une personnalité publique ne s'exprime pas à tout bout de champ. Très bien. Ne parle pas n'importe comment, à n'importe quelle heure te. Il faut ezala structuré, ezala organisé, ezala orienté. Komikitisa na ye vis-à-vis na bino, monoko ya ye moko, mbongo mpe ya ye moko, nyonso mpe tozosala ya ye moko, mais apo afongola monoko na ye aloba na place publique, il faut ase référer na principe oyo eza établi epai na bino. Ça veut dire quoi maintenant? Elle a beaucoup plus confiance à son équipe ya communication et son manager. Avant afongola monoko, il faut euta boyeba nini oyo ye faut aloba mpo bocontrôler maloba na ye na makambo nyonso ye faut asala. Au fait, à comprendre qu'elle doit être gérée. Elle doit être gérée, elle doit être surveillée, elle doit être contrôlée. Pour réussir dans une carrière, pour aller très loin, il faut accepter ça. Bastar ebele bakanisaka ke ye mo ayebi ndenge nini faut se vendre. Yango omonaka bakendaka de l'avant te. Très bien. Fally Ipupa, pour qu'il devienne ce qu'il est devenu aujourd'hui, s'est laissé gérer. Il s'est laissé orienter. Yango omonaka aza na discipline moko boye. Bazopekisa koloba te to bazolinga nde te baoriente, bazolinga baoriente yo te parce que bakanisi ke yo oyebi te. Non, oyebi na yo. Très bien. Mais deux fois et ozala toujours mieux ezala un peu plus encadré, un peu plus géré, un peu mieux géré et puis mieux structuré. Très bien. Donc voilà, toyebi kayebi na ye osala bien, mais il faut se gérer. Il faut se gérer, pardon. Merci, mesdames et messieurs. Nakati to continuer. Deuxième question na ngai, Demer, ezali oyo. Nous avons vu parmi bandeko na biso oyo bayaki ko accompagner Madame Bellevue, je cite son nom, c'est Tursa. Azali ndeko pe asalaka ba émission na ye ebele, ayamba ba comédie ebele na etando eke. Oui, ya télévision ya awa. Une fois aussi, elle m'a reçu na plateau na ye. Elle passe pour poser sa question à Madame Bellevue et du coup, c'est vous qui répondez à la place. Madame Bellevue à répondre. Est-ce que c'était nécessaire? Oh yo, il fallait répondre pendant que Madame Bellevue ye moko aza présente et cette question batunaki yango directement Madame Bellevue. Parce que beaucoup de personnes m'ont appelé, bakomeli nga, mais pourquoi Demer à répondre à la place à mère? Fallait tika mère ye moko à répondre. Ok. Alors, napesi ndeko Tirsa mbote. Je pense que déjà tozalaki na conférence de presse te. Premièrement, ezalaki nanu conférence de presse te. Très bien. Tobanda osala eloko moko te ezalaki konécessité ke bato bapose baquestion. Déjà, le fait ya permettre ke bato bapose question eza décision biso tozwaki. Je pense qu'avant maman Bellevue aloba, tosalaki réunion entre biso, ngai, yo, Mundirba. Je pense que Yams d'ailleurs, il n'était même pas là. Tosali réunion, fallait qu'on réfléchir ya soki mère azwa parole pour remercier. Déjà, il avait demandé de parler pour remercier, mais soki sikoyo moto apose question, à répondre ou pas. On s'est convenu que réponse nyonso, question nyonso ozala poser, il faut ezala en rapport na activité oyo tosala na moment wana. Très bien. Question oyo ekoya en dehors na makambo esala na moment wana, eoleka te. Déjà tosi tolobaki yango. Très bien. Parce qu'on ne veut pas que une chose ait gâché toute une organisation. Très bien. Ok. Et on s'était tous mis d'accord sur ce point là. Yango wana ti ndenge mare azobima, toyebaki ke totika baquestion ezala posé, mais toyebaki ke toleka 5 personnes. Personnes te. Très bien. Toyebaki ke so toleki 5, c'est que toleka nde 6 te. Alors il faudrait question kaka etikala en rapport na activité oyo. Tozosala. Très bien. Et même si eza question en rapport na activité, soki mpe question yango eza ya kotengama, torécupérer yango. Très bien. Alors ti nde tobandaki kozala wana, tozala kolandela nyonso. Mare anda oloba, je pense que bato baotala ere moko, elle parlait, naye koloba nde kutu likambo na litoi, naye koloba nde likambo na litoi par rapport à timing et par rapport eloko moko boye. Ozomona abi, je sais non, nakomi te na oloba wana suka, parce que avant même aya koloba, ntango biso osisi réunion na biso, tokotisi ye réunion, CG Sylvie présente, toyebisi ye: bon, mare oke communiquer, oloba nini? Obai totika oloba. Oh ah, naloba esuni, toyebisi ye te, biso tokotika tobima na miso ya bato, oke koloba te, eza mpo pesa. Biso faut toyoka makambo nyonso oyo oza na besoin d'oloba kuna. Alobi na oloba boye, na oloba boye. Siège alobi oui. Et puis d'ailleurs, ah ok, te, oh te, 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 oh te. Ah, oh oui, mais oyo mpe, c'est-à-dire tosololi, ah d'accord. Ndenge aza na bokanisa teke makambo akoloba improvisaki, eza te na moko te ezalaki improvisé. Nyonso akoloba tosololaki, toyebi ka oloba boye, aocommuniquer boye. Yango wana kutu ntango namonaki nde akoma okoma na suka, nga bosana, nazongeli na litoi, parce que toorientaki yango bongo. Très bien. Parce que question ya ndeko Tirsa, ntango apose yango, les deux questions n'ont aucun rapport avec, n'avaient aucun rapport na likambo toanda osala. Na événement. Oyo bato afingaki, azwaka yango ndenge nini? Azwaka etc., batrophée etc. te. Et puis makambo batrophée, déjà Bela azwaka déjà batrophée, et biso tosalaka badébat ya batrophée wana te, parce que azwaka yango, mosala na ye, avandaka yango suffisamment. Tokelelaka trophée te, tozalaka ata na problème ya batrophée te. Et makambo ya ofinga, elle est victime d'un harcèlement sur les réseaux sociaux. Très Elle bien. peut pas donner des explications et des justifications sur des choses où elle est victime. Très bien. Elle subit. Tokoposer question na te. Et puis peut-être eloko yango atalaka yango te, mpo peut-être evitaka ke ekomela ye. Très bien. Ou soit atalaka, mais eshokaka ye to eblesaka ye dans son fort intérieur. Mokolo wana esengo, faut tozongisa ye question wana. Jamais. Sikoyo soki ayeba yango te, na minute ala alinga apose tire sa question nini? Ah, ye solo bafinganga, c'est-à-dire dans tous les sens. Ah, nani yango neti nani afinga, c'est-à-dire dans tous les sens, dans les deux sens. Ayeba to ayeba te, ekogâcher humeur ya eloko toosala na Très bien, minute très wana. bien, très bien. Et na banza bato batalaka, ezala bapoliticien to bagrande personnalité, même bagrande star dans le monde, parce que Bellevue n'est pas des moindres, bayebi que bazalaka toujours na directeur ya marketing to attaché de presse, responsable ya communication to mutu moko ke so bapose question, ou bien manager, so bapose question, équipe na ye estime ka oloba likambo wana te, responsable ya communication to manager oyo aza wana akorécupérer question wana, arépondre nango. Tokozwa kotondakisa même mokonzi ya mboka na face à la presse awa, na point de presse ya suka awa nasalaki na bajournaliste nyonso awa, baquestion misusu obe ezalaki ndeko Patrick, son excellence Patrick Muyaya kutu wana mokonzi ya mboka, otuni question, alobi: Non, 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 cette question, le président ne répond pas, c'est moi qui répond. Et puis doit répondre. Non, nazotika do continuer, eza makambo ya sika, faut bomesana na yango. Voilà. Allez-y. Donc eza manière de faire oyo to adopter sikoyo au fait. Donc so ngam na répondre te, mundir balinga répondre, Tadi alinga répondre to Sylvie, parce que boremarquer kaka nga na répondre, mais boremarquer le mo te. Ntango bandi opose kaka question na introduction, question nde natali Tadi, Tadi atali Yamsi, Yamsi ye na litoi na nga bi baquestion nde nyonso plutôt natali Tadi, Tadi atali Mundirba, mpo Mundirba il était pile derrière moi. So botali video wana, bomona Mundirba na nsima na nga et tout ça. Mundirba yemba mona litoi na nga, faut na récupérer question na nga ndi, faut na répondre na olobeli oyo te. C'est comme ça que j'ai récupéré la question. C'est-à-dire, eza décision tozwaki ensemble. Donc nde toza wana, totalana, mais tozocontrôle, eza na eloko moko te ezali na contrôle na biso te. Toyei na contrôle ya Donc ndeko Tirsa aniokwama nete question na ye ezalaki très bien accueilli. Eza préoccupation mpe ya bato ebele oyo bamitunaka na bandako. Bamisusu bayebaka te ke mama Bellevue azwa batrophée. So botala bafilm oyo ezalaka tourné na ndako ne, bomona likolo. Likolo batrophée ezalaka ebele. Parce que trophée bakendaka kotikela yango mutu te. Ozwi trophée na oke ekabela moto, atika nango, osala nango nini? Yo nde oyeba valeur eloko nango. Badédiaka trophée: je dédie ce trophée à toutes les femmes de Goma, je dédie ce trophée à Demeure, je dédie ce trophée à mutu songolo pakala, à pasteur Mike Kalambai. Neti boye, pasteur Mike Kalambai aza na concert le 26 mai oyo na nini, Zénith de Paris. Le 26 mai au Zénith de Paris, pasteur Makamba obeta kuna. Babillet ezotekama déjà, site na biso eza déjà ouvert. Le 27 juillet oyo toza na Stade des Martyrs avec le pasteur Mike Kalamba, eboya ebele kutu wana eza koloba te. C'est-à-dire nga nde nabona kozwa trophée moko, nalobi naotala nde pasteur Mike aobeta biloko aosala, je dédie ce trophée au pasteur Mike. Nakokende nango mpe nalakisi ye, asambeli mpo nango, esili, nazongi na trophée na nga. Bastars nyonso bazalaka na vitrine oyo batiaka batrophée na bango. So okende na ndako ya Bellevue, okuta batrophée na ye. Donc mama Bellevue azwaka batrophée, banomaka ye, banominaka ye, et puis azalaka récompensé na respect ya mosala oyo asalaka. Abetela yango ntango te mpona kotia bato mosusu mal à l'aise mpona matalana, non. Azwi, eza mpona lokumu ya mboka. Très bien. Azalaka nango fier. Asali discours un point très bauti onommé parmi les 50 femmes qui inspirent. Alobeli yango, ozomona ndeko moko kuta mwasi abenga, alobi demain ndeni tomatisi mare na pano te mpona image wana ya 50 femmes qui inspirent. En tout cas, oyo aza na besoin ke tozwa yango, totia na pano lokola bamama mosusu parmi les 50 femmes qui inspirent batie na ville ya Kinshasa. Bozongeli biso, toza wana, toza deya na contact na bato ya bapano, tokomatisa mpe yango mpe na ville ya Kinshasa, bamona ye mpe kaza mpe parmi les femmes qui inspirent, n'est-ce pas? Parmi les 50 femmes qui inspirent na République démocratique du Congo nde batie mama Maria Mbondo. Ozomona batie basa minene na eloko wana, eza baje kilo ya valeur, très bien. Tokomatisa mpe pano wana. Bino kaka bocontacte biso, tokocontacte papa na biso ya bapano, akosalela biso, akotalela biso disponibilité ya pano moko, tosala yango dans le calme. Donc bref, en tout cas, ndeko Tiesa kotutisama libaku te, mosala esalama bongo. Biso osala mosala na biso, mosala na biso ezalaki toprotéger Bellevue, tolandela nini ya koloba, nini ya kosala. Et puis nde eza wana, motu moko alinga apiéger mama e ye koloba nanu awa, namoni yo mama obi kitoko, olobi moto alinga asala ngo, alinga azala te. Nde eza wana, azalaki surveillé lokola neti ka azali na ane. Yango baba nomona des fois yams azomonana te, bomonaka yams azocircule kaka na salle, azotelengana, azocontrôle mouvement ya mutu nyonso. E soki Bellevue atelemi, ozomona ke soki nga na liboso, yamsa na nsima, ou bien Mundirba. Demer soki ka adéplace place, Demer azalaki, fo mutu mosusu aya. Taka Sylvie nga se déplace, abi Demer landela mare, c'est-à-dire tozalaki bongo. Donc otya lokolo te. Na ye moko ayebi ke tobanda osurveille, azalaki libanda na président Gesho, baosolola ere nyonso. Emonaki nasomi mwa liki emosadi, abimi emosadi, tobetaka betaka batu mpo tozotala tala mabe. Bato baoluka na mosika, so bazwi te, bakoluka bakɔta parmi bato baza wana, bakanisisa bino ke baza bien, nzoka. Donc c'est ça. Très bien. En tout cas, on était très honoré na ba comédien nyonso, Nzambe azwa lokumu. La dernière question na une minute de mer plutôt kabwana. C'est là où aussi les internautes se posent tant de questions. Ils parlent, ya bandeko nyonso a exhorté bango, aza na besoin ya koyoka ni na litoi na ye te ke mutu moko alobela ye azofinga bato, parce que alobi ere atali bademer baza bacommunicateur na nga, natali bacomédien baza bacollègue na nga, Kongo mboka na nga, famille libota komba na nga, bino bajournaliste nyonso boza na baoyo balingaka nga, na baoyo balingaka ngai te, s'il vous plaît, parlez de Bellevue mpona mosala na ye et non na bainsulte. Selon yo, mama Bellevue alingi ayebisa bato nini mpona oyo etali makambo ya mafinga? Nga ntango navandi, namoni Sara Tola insiste mpenza na question wana sur les 50 femmes qui inspirent. Nabi makambo oloba mpona Bellevue ezali. Eza vraiment. Ezangaka te. Parce que nous avons vu madame Saratola vraiment insister sur ça. La question, et après poser pe question wana, ba sous question. Et puis après, lorsque madame Sarah a eu le temps ya ko expliquer projet wana, c'est là où même mutu nanga donc efongwamaki. Ozomona. Encore une fois. C'est-à-dire, ntango oyoki question wana, Sara, comprendre ke makambo oloba mpona Bellevue ezali. Eza ebele. Donc moto akoloba te ke ngai nalingaka Bellevue, nabundela Bellevue, aza na guerre na nani, aza na komba na nani? Oyo naswanela Bellevue, zela mokolo baofinga Bellevue. Ok, oyo opesa explication sans kofinga moto. Très bien. Oyo kozongisa moto wana na nzela sans kofinga ye. Très bien. Parce que makambo oloba sur Bellevue eza ebele. Ebele, ezotelengana nango na mopepe. Neti na minute oyo, sujet oyo tosali samedi oyo ekozala sujet ya baémission ebele. Il y a une semaine, 2 semaines. Tobi renforcer la communication. Support ya communication eza kaka pancarte te. Ah oui. Eza kaka banderole te. Support ya communication ezalaka ebele. Ebele, très bien. Alors stratégie nini olingi otia en place lisusu mpona kobeta lisolo ya mama Bellevue? Bavues na internet eza bien, mais tobosana te ke tosala bacarrière. Bacarrière na biso, oui. Bavues na internet eza bien, mais tobosana te ke tosala bacarrière na biso, très bien. Lobi faudrait tojustifie mama moto anda osala na réseaux sociaux. Ebele tokuta bango na internet, ta bazala kotalama, batalamaka se mpe video, bato bakoti ebele, mais asisi osala internet, alimwe kaka boye, okoma okutana na atikala kaka na baninga bato ya internet, aotelengana telengana. Très bien. Oya kosala nini na internet? Osalaka bavideo to oya kosala carrière? Est ce que tokokomisa mosala oyo mpenza sérieux? Soki mutu oyo oloba kosoutenaka apesi yo conseil, alobi tika ofinga bato na nkombo na nga, sala nde mosala. Yaya, mokolo nzoto aboyi ofinga kaka. Te, omeka te. Yo koloba te ke yolinga mutu, me yo mosala ozofingaka bato. Onga na kofinga moto alobi na kofinga. Yaya, oza na vie, oza na famille, oza na bana. Lobi fo bala. Oyebi ke so oza mwana mwasi, oza na mobali, tofingaka kaka mobali oyo olinga, oza ya ndeni. Baza entre bino na bino. Kaka bino na bino ya mosenzi. Jamais motu moko ya normal, ya responsable, ya respectueux, oyo awuti mpe na famille moko rempli de valeur, akoki olinga yo. Jamais. Andima kaka eprésente yo lokola bokilo nde to mwasi. Jamais, jamais. Biso baoyo nde tozala boye te. Olobi mabe, oza insolente, okati lingala, makambo nyonso nalobi, ata na kati lingala na cadre ya mosala na nga, c'est-à-dire naoloba makambo oyo eza normal, eza logique. Yo nde esu yo parce que osepeli peut-être te. O ton wana nde tokendaka nango bongo pour que baartiste bacomprendre souci ya likambo oyo biso toza nango. Elobeli wana eza manière na biso ya communiquer. Oluka na video banda Genèse ti Apocalypse, okuta ata insulte te. Topréféré moto azala direct, azala véridique, azala cru, ke moto afinga. Très bien. Lobi ndenge eza boye, lelo soki baobenga bato, balobi toza na besoin ya presse, toza na besoin ya bato mpona likambo boye, bozalaka te. Na makambo ya sérieux bozalaka te. Et même ntango bokendaka bisika mosusu, bomona nde batraitaka bino na nde batraitaka biso. Biso, oui. Omonake baotraite Demeure avec respect, omonake baotraite mutu boye na respect, mais bino baobanga bino ya lokwa elo ya mabe, lokwa maladi. Eza mpe mpona intérêt na biso. Basurveilla même ata batelefone na yaya, boyeba te. Batiomona bino aire moko ekóma place moko boye, base connecte bino na bato moko boye, bazotala de mouvement na bino nyonso. Tozoswana bino yango kaka ngai yo mundir bana bayams na Sara atobi ya na bato mosusu, comportement na bango baaffiche na activité ya Bellevue. Prochainement so toza na activité sérieux, boya te. Oui, wana c'est connu déjà. Parce que tokolinga te tosangana na bato moko boye oyo bazotia en valeur bato te. Très bien. Bazomettre en valeur bato te. Tonton nani Gesho Spuna oyo te koloba jour totema libanda na mama Bellevue, alobi tokóma na niveau moko boye, esika biso ovandi, tolinga te bapanzisango ebele baya. Oui, ayebisanga mpe déjà en face. Alobi to Gesho Spoon alobi yango, abi tokóma na niveau ke tovandi boye na table na biso, tolingi te moto ya internet aya, po tokóma se sentir salité. Salité, à l'insécurité. Bofingaka, boswanaka, bosalaka boye, bosalaka boye, c'est pas normal. Tadi biso mosusu aye akuti bureau mapre, amoni biso tozotelengana na baréseau sociaux, fingaka, asalaka, tiaka mosapi. Non, mama Bellevue alobi eloko ekoaider bato na bacarrière na bango, finga te, loba, argument. Soki ozomona koza na baargument te, oza besoin formation, luka tadi. Luka biso, toza na biso. Lukanga. Tokoteya yo. Mama Sara apesi bandada ya baformation kuna kala. Kende na yo de mpe mama Sara, ozwa formation, ofanda no kimia, voilà. Eza pasi. Voilà, mama Demer, en tout cas tokomi na suka, tozwi 2 heures, hein? Donc oui, émission oyo ekoza sende ben sérieux, tokumeli mpena sérieux. Non, problème te, tochute na biso nga mpe tonton Bef azozela na tourner. Voilà, un dernier mot po tokabwana. Un dernier mot, famille libota, tolobi boye, tozolance caisse moko oyo ekodure biso 3 mois. Oui, 3 mois. Parce que dans 3 mois, on prévoit de faire un grand truc pour Maman Bellevue. Alors, un grand truc. Nde bosali biso confiance, bosenga biso totikela bino temps. Parce que tolobi 3 mois eza deadline, eza vraiment. Mais yo pe anglais okomolekisa, soit olobi kaka na anglais, soit. Eza deadline moko, hein? Ah. Genre, le top de top au fest. Mais ceux qui en un mois tokokisi 4-0. Parce que omoni oyo tosalaki liboso, tobaki ezalaki 3-0 na nsima. Mais tour oyo tokomi na 4-0. Très bien. Donc soki en un mois to en 2 mois tokokisi 4-0 na biso, tosali eloko yango, tokoloba ne te, tokoloba mpe na bino te pour que secret bomama. Me boyebake oyo bapano bomoni eya moke. Eza moke. Oyo tokosala eza koleka wana. Alors famille libota nyonso oyo abangaki, longola kobanga. Famille libota nyonso azali kos'inquiéter, longola inquiétude. Très bien. Boyebake soki otindi, osali capture, otindi montant, otindeli Tadi, otindeli Yams, otindeli Demeure, en tout cas totindanaka yango, ekomaka. Très bien. Tokolakisa na yango, ekomona, mpo eloko tozosala, il faut tokokisa chiffre wana 4-0. Eza eloko ya monene e mpo tosala yango, eza kaka biso na bino. Moni mama Bellevue akozala aza na ye wana le mosusu, likambo mosusu ya omona yango urgent te. Biso bato tozosala étude na yango, tozomona yango urgent. Yango tolingi bino, famille libota, tosungana, tosala yango. Lokola touti na biso na action oyo aza prêt mpona contribution na ye na mars, pas de problème. Totiki mars esila. Mars esila, oui. Tobandi le 1er avril. Avril. Tobandi, caisse na biso eza ouvert maximum 3 mois, minimum 2 mois. Soki tokokisi ou bien so toza deja na 60, tobandi, boyeba soki eza nini. E tour oyo lisusu bokamwa koleka mpona bapanneau. Très bien. Bapanneau publicitaire oyo eza na ville ya Kinshasa, botuni ekozwa combien de temps? Tozwaki baautorisation na bapancarte, tozwaki nyonso, eza pour un mois. Sikoyo pour que eprolonge, ewumela, il faut kobakisa. Alors oyo nyonso amoni ke faut tobakisa mbongo mpona neti ya boulevard etikala to ya Huileries to ya babisika mosusu, bocontacte biso, tokopesa bino montant pour que toprolonger. Très bien. Ok, et bisika mosusu totikali ata na cet endroit oyo nanu ekoti ba visuel te, oyo il faut mpe tobakisa. E bandeko, équipe ya mama Bellevue batravailla na mama Bellevue mpe bazwi ba t-shirt te. Mwa bademande eza ebele. Baoyo bazwaki na mwa retard, période oyo na fin mars oyo tosilana na bino, tosilisa na makambo wana ya bapanneau na banini. Biso mpe toprolonge comme ça, à partir ya le 1er avril tobandi caisse na biso mpona eloko ya monene oyo toli tosalela mama Bellevue. Na baémission na biso nyonso tokobanda kozongela yango. Bokoyoka tonton Moon, bokoyoka tonton Yams. Pendant ce temps tozotia likambo yango mpe na papier, totia yango mpe en ordre. Bocontinue kosala biso confiance. Tap Tap Send ezali code promo Demeure. So otindi na Tap Tap Send na code promo Demeure, mais na numéro na nga, ya Yams, ya Mundirba to ya Noko Tadi, ekokomela biso, parce que soki kaka mbongo ekoti na telefone, biso olongoli, totie na banke. Soki ekoti na telefone, tolongoli, totie na banke, pour que ezala na maboko ya mutu ata moko te, oui. Donc voilà. Voilà, merci, nous sommes arrivés à la fin. Faisons rien que notre travail. Mama Demeure atoloba, tozali na baavenir, tozali na bavie. L'internet oyo eza mosala, eza bablague te. To na bacarrière, lobi okoyebisa bana no nini? Vous avez choisi d'insulter, dénigrer, toucher na ba vie privée, konuire na ba vie privée ya bato. Demain on va vous poser cette question. Famille libota, restons focus. Shalom, lobi koleka lelo. Merci. Oh, Yahweh kumama. Oh, Yahweh kumama na Yahweh. Elombe Yahweh kumama. Libanga na.